part nazo pambola bomoko ya mboka mingi namoni penza etalisi penda eza bomoko ya mboka ezwi mboka efandisi mboka ekonzi mboka epesi mboka oyo lolenge ya kozala na mboka yaona biso bomoko ya mboka oyo po digital to banda na ekala na singa na bandeko balanda bomoko ya mboka nkola pambola bango ezongi makasi émission na bino oyo bozaki koluka mingi ya ba réalité ya ville ya province ya Kinshasa kasi tout oyo ezongi makasi na journaliste na bino oyo ngaka yeyoti liboso na bino mi jalua oyo akozala wana po Alex bino makambu nyonso ezali koleka na kati ya ville ya province ya Kinshasa bino ba nyonso bolandaka site ya bomoko ya mboka neti nani Bwa Papa évangéliste Bwa Papa na Suède yayo yangwana Massive Mazambi yayo yangwana Afimbaki depuis Londres yo libanga munene bongo lisusu nani chancelier d'or yokutu kolobate David Mokrano le grand sapeur route à Suède libanga na yo yangwana ngana koloba lisusu nani lisusu nini Mbaki Matomo Afi yo lisusu to bwaki yo lisusu poto ebike bino nde bolandaka émission na bino oyo ya bomoko ya mboka oyo etalisaka bino ba réalité ya ville province ya Kinshasa bongo tokobosana nani chancelier d'or depuis Suède libanga no yango wana bomoko tuzali bomoko tukabwana te na biso mibatera siti na bino yango ebomoko monde tie tulandango porque so basi conférence contre loko basi conférence contre loko mame bomoko yomboka na lubaga nanga yango moko tuzali bomoko tulanda bomoko tukuse retrouver petu kuzana bomoko ekei nazolo babona nzelo yo ezalaka boete ba mikozi bazako mona bazako lia bazako sala bakamunyoso boko pona banzela babokisela mte banzela te bazako mona pasi ngiringiri baby baya babokise ate olobi bakosala bangwe loko moko te ezalaka te bazongisa bamindele bazonga baya kobokisela biso mboka sena monaka camion moko ya munene ya awa danki namoni banota bazelo wana potopoto batuna batu pete bavanda batuna pe batu pete na yo komona ka camion monene ya boki baseli o asalite o yango to sengi na l'état asunga biso abatela biso parce que nzela na biso ezala bien telo miracle yango miracle yango ekangami na mai ezo chumbwa mane chumba ndengwana lobi ekopesa ba fans bana baatanga kuna ba voyu bandokota kuna ndo sala makambo mabe pour le manga bieto sa wana zoma to sepana ngote yango to sengi na bakonzi basunga biso pona etali ke nzela mina tisa yo po bakamio kangama awa ya omonike boye ede biso tango muke po makambo bani ba lelo te bobanda ko tuna biso tuka liboso botuna ka biso to telemaka botuna ka biso tango botuna ka biso to pesa ka bino réponse ti le pendant peso samo ezwa mate yango siko deuxième tour boye pa na biso troisième tour si to monika ke makambo esimba te ne toye baka ko moyen de solution ke pour mona nzela o na ebi bukubesa komina ngingiri te na ebi kombo na ete pena na mona ebo ete atambola na komina zo gouverner en tout cas ça nga pe passe attaque mwana de ngoto po bazuli biso bukumesa mwana chango a gouverner kana kate de ngoto esa nga pasi mingi na bakisi boy bakonja mboka bozala mawana ba peuple te biso to komza ka bizengi to vota kabino yango bozo rendre biso c'est malheur boy mais mbala sima so boye pa na biso ke to tambola to kende ko voter su to ko telemaka lisusu te po to lembi eloko malongo na kata enguma vila Kinshasa eza nango te na prince ya asosa wana eloko ezosala nzela obo eponi ba carnivore ezate mais ceux qui basali na ngiringiri côté à 24 ba longe ngo ti kuna en tout cas eza bien bon to mona ka danki muteka munga kutu na mwana mabelo ne kutu ya ndebeze po mado ebebisa pe ko bebisa par rapport ndenge ezalaki bon ba boke ka mabele pona obongisa nzela donc mabelo nde penza pe ko boma pe amoti koyo avenir mati ba mapangu ekiti na se
Bon, bino mo bouti kolanda batu ndenge ba réagir à propos ya veni na bango. Kasi loko esalanga pasi, nazo regretter kaka parce que bango moko bana ngoto balobi ete gurumesa ya komina ngingiri bayebi ete. Mais kozala malamu gurumesa mekana ko kitana ba veni na yo pona ko luka solution. Pona ko mona délabrement ya nzela ko ndenge komi eza pasi. Kasi to banzi ete bakonza mboka mingongo ya bana Kongo eyokani na matoi na bino to banzi boko kitape boko luka solution pona balabala ya ngiringi. Bon moko ya mboka toujours toza wana pona bino tokotika bino te c'est que bien nazo pambola bomoko ya mboka mingi namoni penza etalisi pena eza bomoko ya mboka ezwi mboka efandisi mboka ekonzi mboka epesi mboka oyo lolenge ya kozala na mboka yaona biso bomoko ya mboka oyo po digital to banda na ekala na senga na bandeko balanda bomoko ya mboka nkolo pambola bango. One Love.